Oui, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle champion local. Maboko ya Nzambe, kaka nde ngai bino tosolaka mikolo nyonso na émission na biso Nous voulons savoir, qui ne rate jamais na bandako na bino. Ndenge na baka erataka te, ekotikala korate jamais. Nous voulons savoir oyo batika yo toujours pamba te. Nous voulons savoir, yo okomemaka biso ntina suka. Ndenge bana ya ntango balobaka keno champion local yango, Nous voulons savoir ekoleka te, ekoleka te, ekoleka. Nayebi ke ya bana bana émission na ngai, napesi na bambote ya trop na bino, bana tu ya Ntango. Soki nalobi bana Ntango, losako mpe nake lisusu na Moamba. Bana Mwamba, kobanda Njili, okati pwama ya Njili, ozwi Matete, Kisenso, Ngaba, ozwi ti oye ti omati bacité verte, oke partout na bino nyonso. Grosso modo, losako na bino. Ntango naoloba bongo, nake mopanzi ya Funa, nazwi Limete, na kati komi yakini Gombe, okati so oye ti Bandala, losako. Kasi soki nazongi na obi Lukunga, bana ya Lukunga, au revoir. Kinshasa ti ozwi bana bandeko na ngai ya Kanluka, ya bino yango oyo, losako. Nabandi émission, nakobanda koloba mingi te, mpo bo sepelaka, alobaka lobaka mingi. Natie na se, soki bomoni ngai na ye libanda ya plateau, seke naye koluka invité. Kasi oyo naza na plateau, ngai na bino tosololaka en direct na télévision na ngai. Mais lelo naza libanda ya plateau, seke natali boye, nakie na gauche, na droite, nayebi mbala oyo tozongela baféticheur, mpo totuti kobundisa batechnicien mingi bapotalaki makasi. Kasi tour oyo tozongi na mopanzi ya baféticheur, mpona makambo ya baféticheur esila te. Oyo bino obengaki ndoki, biso bengo kaka eza baspectacle te, eza mpo tosepesa bino. Eza yango kindoki te. Kindoki eza moto apumbwaka, aliaka bato. Mais soki moto asali kongo bolola, omeli, malaria esili, ezalaki ndoki. Soki yo ozwi mbasu, balongoli yo mbasu, eyaki ndoki. Ah, motika na koloba bilobaloba, mais tosola yango nsima. Nazonga nano esika ya maître Démon 7. Mbote, maître Démon 7. Oui, mbote, chef local. Maître Démon 7, oyika namona okala baterrain, mais mbala moko namonaka yo boye, omonanaka lisusu, tokendaki. Te, nazali mwa voyage kaka, mais naza na ngai. Maître Démon 7 obi azali, mais nayebi te. Tokende mbangu mbangu ndenge vie nanga Prosper Bakine, mwana Dallas, papa na Chanel Bakine, motema ya Brinete Elonzoka, alobaka bi champion local, pesama yango makambo epesamela yo ndenge moko. Nalingi nalobaki tokende vraiment un peu mbangu koloba. Maître Démon 7, nkombo ya Démon 7 ekomi partout partout, tozoka ba Démon 7 ebele. Kasi bobaki oyo te, Démon 7 ezanga Démon 7, mais na mwa Démon 7 moko mpe mosusu abimaki kote kuna, azalaki nkombo mosusu, mais babi akoma Démon 7, nayebi te. Sikoyo bandaka ye abima Démon 7, obei okotama ye, oyoka na esu te, obangaka ye to aleki yo na kisi to eza nini? Démon 7 mosusu abima. Oh. Nakaluka abi ye nde apesaka nkombo wana. Nde ye azwi yango. Makambo nalingaka te kutu nde yango wana. Na baligi tokendaka kobunda kuna ti tobu bachampionnat ba du Congo wana. Est ce que nayebi te Démon 7 yango azalaki wapi? Po Démon 7 moko oyo abundaka ntina baligi oyo basusu bayebi, oyo abundaka partout, abundaka donc ndenge aobunda bafadame yango ezoya. Donc naobunda ngai oyo mpe naokende makambo ya francophonie mpe obligatoire. Donc Démon 7 ye oyo kaka moko oyo azalaka, donc basunga kombo. Na francophonie se etekala yo. Déjà eyebana, kosala semblant te, mpo oyebi ke eza nango bongo mpe bafani baolanda, bayebi ke eza nango ndenge wana, ezalaka nango mpe kaka bongo banda kala. Même na internet soyebi ke ezalaka kaka ngai. Soki abengi nde pete, ezalaka jo wana ezalaka pete, ezalaka Démon 7 te, mpe boyebi yango bien ke eza nango bongo. Mais elobi ye nde Démon 7, et puis partout na bémission na nga, so mingi obengaka pete, ya bi te, nga pete te, nga Démon 7. Oh, akoma wanga na nkombo na ye. Abi kombo na sensible. Mais na kotala abanda kati kutu wana bana mike, nkombo yango wana to wana bana mike, biso kuso tobima bacatcheur te, mais ezalaka vérité ti vérité ezalaka nango bo tokana te ke tokobima bacatcheur un jour. Toyebi ke nkombo ye toujours ezalaka toujours kaka pete oyo kimbwadi oyo toyebi biso nyonso. Kongo mombe eyembi, eyebi bayembeli ya kutu même banzemu, tobina banzemu wana tina bafanfare ti toyoka yango bongo. Soki owanga na pwani, andima nkombo na ye, andima. Atika nkombo na. Andima nkombo na ye, nkombo na kutu, nkombo na ezala mpe daya ya ye te, se badelaka nkombo na ngai, po partout bayebi ezalaka nga, eza ye te. Sikoyo tokozongela no makambo ya pete contre Démon 7 na nsima, mais totuna, ozoyokana te, ndenge olimwe mbala moko. Nayebi te, bata moko boye ozalaki ti pa, eza nini? Bon, nga mpena, à part bavoyage, tellement que na voyage mwa trop, oyo bayebi que na voyage mwa trop, yango nde esalaka que namonaka na mwa mpasi. Namonana koma patron neti Demositi wana ya patron. Eh, patron. Oh, ye ya patron. Nayoki na mposa koseka, epesinga na kanda. Nazali koseka ya kanda, ya koseka esengo te. Ye aza na eloko te, ye moko ayebi que moto azoloba alinga nkombo ya patron te. Oyo toyaka na mposa, toyaka mposa tolakisa bato mosala oyo toyaka kosala, toyaka tolakisa bambongo te. Mposa ekoma mbongo, ayebi mpena bien, ye moko ayebi. Ah, Abedashu ya nani? Abedashu, eh, Abedashu toyebi ya moto ya mbongo, azalaka moto ya musicien te. Oh, te, azalaka catcheur te. Abedashu azalaka catcheur te. Toyebi moto ya mbongo wana, toyebi wana aza moto ane catcheur te. Apesi azalaka mondele ti apa na poso pene ya mindele. Abedashu azalaka poso ya mindele. Catcheur patron. Oh, azalaka te catcheur patron na Kongo, aza te, aza te. Na bana tie mai na monoko te, aza te. Bacatcheur nyonso babengaka bapatron nyonso, boyi bango. Bango nyonso naboyi bango, catcheur patron aza te. Namonaka mwa moke soki bachampion nango omona, namonaka bachampion, namonaka nde catcheur patron te. Nayebi te catcheur patron. Bon, wana makambo na bango, ngai nayebi te, mais nayebi que champion aladi kopo abaki aza catcheur patron. Nayebi que oki alobeli te. Te, ekutana likambo te, aza na ye catcheur, aza champion. Napesi ye mbote kotala. Patron. Te, napesi ye mbote mpo aza champion. Eboko maître Malema patron. Te, oh, Malema aza catcheur, aza ancien champion, babeta ye dabotola ye ceinture ala dikoko. Tika osekisanga ko. Basala nini? Babeta ye, botola ye deya ceinture. Bon, maître Malema, yo mo oyoki patron mosusu nani dia? Patron Viper, patron catcheur patron. Viper, bon, Viper nayebi ye, aza champion na minute oyo, mpo nga ndima na bachampion, mais na nzela na nga nde balekaka te. Babangaka de oloba Viper obanga o. Oh. Champion Viper aobanga maître Demostet. Oh, bango nyonso babangaka bango ngai, mais soki na ndenge vérité, bachampionnat nyonso oyo bango baparticipa etombaka ata mosu na voyage, mais ane oyo na asala tuna voyage te. Question na biso mwana, tobai keno totuna mpona nini soki bango babangaka yo, soki mpona nini kaka yo kaka soki oyi kaka baprogramme keno championnat bana mwa boye poa? Te, en plus ntango soki obosana te, tozala mpe ata ntima wa te. Nga aza na tata Funa. Na tata Funa awa, kasi te, atata Funa awa, ceinture eye ekepa ya Yalala ya bebe, asengi Yalala défi, abeti Yalala lokwa moyibi bampuli. Abeta ye makasi, abeta ye makasi, namona. Abeti Yalala lokwa moyibi bampuli, abotoli ceinture. Champion Mbisa Mai, papa ye na chasse, sénateur na bango. Mbisa Mai. Abeti ya bebe lokwa moyibi bampuli, azwi ceinture. Banda fanda na ceinture, toyokaka ko Demosit aza, Demosit aza na Kinshasa, demo ata susi te ke bongo lokola babetaki bete, ngai narataki championnat, naye kosenga ata défi. Bon, Mbisa Mai, naza en tout cas mpe alokuta mabe, nakanaka ye, naa na kanda na ye, naa mpe na kanda na ye mpena. Mbisa Mai na sens nini? Nauti na maladie, babundisi nga brusquement, tellement que namonaki esenga donc il faut nabunda na Dikongo. Tobundaki na Mbisa Mai, mais eloko moko elekaki wana, nasepelaki te, nasepelaki te na sens que bakonzi balimbisa ngai par rapport eloko elekaki place wana na komba na biso mibale. Biso mosusu tomesana bafani nde basepela, vu que bafani, eloko elekaki wana, spectacle wana, bafani bazwaki yango te. Yango nde esalaki mpasi, edécourage ye nga, ebebisa nga moral. Yango azwaki chance ya kogagner, mais abosana te. Bafani basepeli, ematisi yo bapouvoir. Nga makasi nanga ezalaka ndenge wana, bafani babeta maboko wana, baosepela wana kaka yanga mpe ye donc ere wana kita mata ozwa ya ye. De yo na nani na oyo oyo asole ebembe. Boza bakisi ya ndenge moko, asola mpe eloko epolisaki yango wana. Te, ngai toya ndenge moko te. Ya biloko na ye, ngai aza na biloko na ngai, po touta place moko te. Ah, donc solo mbe bon, solo mbe yo ya biloko na ye, epa ya biloko na ye, moto na coin na ye, mais solo mbe obeta no ye te. Akoka pe te. Ah. Mais tobosana te, toke francophonie. Na francophonie tokokutana bacatcheurs ebele. Kuna tembele ezala te. Préparation vraiment ya francophonie ya ndenge nini pana? En tout cas mpena tokoprépare makasi. Ozo préparé? Makasi. Baétranger bakoya? Naabanga ata motu te. Et puis nazalaki, naza na image ya ministre oyo abengisi bacatcheurs, ayesi bino, babi bo assurer ke surtout bino baféticheurs. Ye kuta ata espoir esika ya batechnicien te, atiaki espoir na esika baféticheurs. Alobi aza na besoin bosala ye banuméro, akolongola bamitu. Mundele yango molongoli mutu, okiti mutu na se, mundele akimi, ayaka su Congo te. Susi ya ministre yango. Otala su bakomba na nga te, kasi nabelaka video ti. Ah. Nasengaka mpena video, video. E ngai. Ngai asengaka video, nasi boyaka image, po bamona image nanga, bayebi ke ngai mpena nasengaka mpena video. Nakoti likolo ya ring, nasengi video po nasala na caméra, atia mona o video toujours kaka yango. Asengaka kaka video. Francophonie. Audio te, audio te, audio te, video. Po miso ezalaka, oyokaki te, oyokaki te, nasalaki boye, yo olingaka etikala bilili. Bisa mai kuta amonaki da video, bakonzi ya biso nyonso bamonaki mpena ke oui, na likongo nasalaki video. Donc seke mpe, donc kuna mpe, donc video na video, bakomona nyonso oyo bakosenga yango. Moto ekatani. Bakomona nyonso. Na se. Oh. E ngai. Bokomona makambo. Ngai alingi mutu moko alongola numéro ya vd na bino nyonso, mutu moko alia mundele michopo. Mundele wana kutu te, makambo eza kutu ebele ebele ebele. Banuméro eza ebele ya makasi. Ngai asalaka banuméro oyo bato basala te. Ngai asala banuméro na nga moko, nasalaka makambo emonana. Donc nasalaka toujours makambo emonana. Donc nasalaka bavideo na nga, donc banuméro na nga moko, ya nga moko, ya nga. Pesa nanu population na yo assurance na francophonie, parce que bientôt etikali basemaine na basemaine ya francophonie ezobanda. Pesa bango nanu assurance moko oyo eza lokola promesse, mpona ntango soki esalama te, tozala desi, totia image wana, biso bato tolela. Ah. Bon, bafans na ngai oyo balingaka ngai na oyo balingaka ngai te, ngai oyo démon 7, charge ya badémon nyonso ya Congo. Charge ya badémon nyonso. Ya Congo. Charge mpe ya Satan le diable. Charge ya badémon nyonso ya Congo. Donc na assurer bino boye, naosepela boya kaka nde boyaka kotala, bokovivre, bosentir. Mpo mpasi toloba ebele, koloba ebele te, mpo mosala nde esama kuna likolo ya ring. Ngai oyo démon 7, charge ya démon nyonso ya Congo. Vike nazalaka kaka nga moko démon 7, c'est que il faut bosepela, bokosepela kaka, bozala desi te. Mpe moto akobeta nga na bango nyonso baza wana, en tout cas naomona ye te, bokosepela. Nayebi te, champion démon 7, maître démon 7 plutôt, ya mpasi esalangaka eza ke bapublic na yo basengaka bakomba na yo na plateau na biso, mais tozalaka na bakomba na yo te. Nalingi nasengi yango na misu na TV boye, mpona bato nyonso baimona. Soki komba eza na, soki na mboka na yo, na quartier na yo, kote oyo na mabele na yo, obengisaka biso arc-en-ciel mpo tozwa baimage, mpo babenganga plus de 4 à 5 fois. Je mosusu nayesi bona TV, botuna champion démon 7 soki esi abenganga na bakomba na ye mpo ana filme yango, mpona ezosalanga mpasi ke par rapport ya banuméro nyonso nayoki yoki yoki, nzoka yo ozalaka na besoin, ozalaka na video, mais ngai naza na bakomba na yo te. Yebisa biso nano programme ya club eza ndenge. Bon, programme ya catch club étoile, club ya monene, club ya monene oyo eza na kati ya Funa. Bon, programme eza nango bien, tozo prépare bakomba kala te awa. Donc na assurer na mois oyo, donc toadia bakomba moko toyebi mpe kala te. Donc malgré tout, mpo kaka ndenge apart malade na tobela, donc club emarché toujours bien. Toza mpe na bakomba tobunda mikolo. Donc vu ke eza bongo, bakomasa oyo ekeleka na kosala, tuna benga champion mpo azwa baimage nyonso. Akosala to abenga ngai mpo azwa image, mais nalingi kaka opesela ngai, champion vipere, message moko ya suka mpona. Ayebaki obeta ye. Na osengaka na pe trois personnes kaka ope o message mpona na chite. Tobandi na champion Viper. Viper. Bon, Viper aza catcheur makasi, namonaka ye. Namonaka ye aza catcheur makasi. Namonaka catcheur makasi. Namonaka kokumisa mutu makasi, olobi te kaka obetanga. Aza catcheur makasi, mais na nzela na nga nde naokele mawa. Obeta Viper? Ah, abetama mabe, sali te. Viper. Oh, abetama sali te. Champion Viper. Oh, akobetama sali te. Mokoma. Oh, nazo répéter ti akobetama sali te, donc naobeta ye. Champion Magelo. Magelo. Tuta makola la seconde. Magelo, Magelo asasila kala wana. Azala biso te. Oh, Magelo asila te. Nayebi biso makambo wana te. Magelo eza asila. Magelo asilaka kala kala mpena kala. Basikisa kala. Oh, Magelo, Magelo ambonga kala, ça c'est ya succès. Magelo asila kala. Naloba makambo Magelo te. Tozongi, nauti déjà, nauti Mwamba, nake Funa neno, nauti Mwamba, nauti Mwamba, nake Cango, Cango, nazonga na Funa. Vraiment batia okoma na mbisi ya mai. Mbisi ya mai naoluka nde ye wana. Tour oyo, année oyo, année oyo nabaki yango bien. Nakopréféré soki etombe na voyage, nakovoyage te, nakovoyage te. En plus voyage kutu mosika. Mbisi ya mai, message na ngai eza lettre esi ekoti. Bozela réponse. Nazela réponse. Soki kaka réponse ebimi, mais kobosana te, se préparera déjà, mpo nga na de après nga mpena ifo nabeta yo, nazwa titre wana mpo mabe ezala te. Donc titre wana ebongi na lipeka na yo te, ebongi na lipeka na nga. Ndenge yo ozwanga mpa ya bebe, ndenge nga mpe naobonga mpo nazwa ceinture wana. Donc kobosana no te, message na kaka yango wana. Message na yango wana. Moto ya suka, natuni, soki batie yo lelo komba na Sacre Fumu? Ah, Ange auta obeta ye. Ah, nani? Ange nde, Ange lukati auta obeta ye, ndenge mpe na obeta ye, abeta Sacre Fumu. Donc asekela Sacre Fumu, donc aseka nyonso makasi te. De loka yo obeta Ange, siko Ange abeti ye. Na obeta Ange nde, na obeta Ange yango nde sikoyo nde. Bon, naloba boye, baa mibali, donc tobunda mpo toya mibali, mais sukasuka nde batombola na ye loboko. Sukasuka aze gogo kiviata tove. Yango wana. Nayebi te, nakomi na suka émission na ngai. Vraiment bocomprendre, maître Landry azalaka trop brutal te, mais ki brutalité ni eyaka so akomi likolo ya ring. Na vie normale boye azalaka calme mingi. Na te so boye maki ke toke na silence mingi, mais atangi bakombo na boye, tanga bakombo ebele mpo na boye na ngai mwanda azandika babanga kona elama mafuidi ebongo bino boseka ngai. Quelque mbote mpona toshika. Bon, bambote na ngai eza toujours na mbota liboso, eza mpo ya chef na biso, président na biso, papa de papa, papa Famille. Après opesi mpe masoko pete mbuku. Après napesi, ah, après napesi nani, napesi nani, mon colonel Chapo, napesi ye mbote. Mpe nabosani te, nabosani te baentraîneur na biso, badete Panter, ba Douglas Liebo, badete tobundaka wana mpena po bakatia ebele bazwaka ntango obunda te, po wana makasi te na batiaka bango te. Donc surtout wana kutu koloba te, eye kuna abunda te, bokuna babete mbangu mbangu, kuna obundana nani, bokuna azwa bato niveau makasi neti biso bagrand féticheur boye oyo ezake. Donc so esengi banimero awa, eza mabe. Donc aya niveau na ye te. Mbote mosusu etikali, bamataki libala, apesi mbote makasi te, kumbu bambote na bino mpe. Nabosani te bamaster na nga nyonso mpo nazalaka na bino, en tout cas mbote na bino partout. Mpe nabosani te bana Bumbu, surtout Bumbu mpona mabele, mpe na catch club Étoile mobimba wana, club na ngai, na bacatcheur tout oyo nyonso baza na baniveau makasi, oyo babundaka makasi neti nga. Moi, Satan le diable bapesi yo bote bobunda makasi. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Nakomi na suka émission na nga. Koloba te, nakoloba te, nakoloba te. Naboyi mwanda azondika bambanga ko lela mama fwidi bongo bino boseka ngai. Nakomi koshite, nakoloba mingi te lelo mpo wana naposa koloba mingi, mais naboyi kaka mabanga. Nalobi boye, nabwaki vieri kitola mokonzi mpe nabosa te kobwaka bongo président Dudu Tesi ya solo président. Nabwaki Niclete Kapende bongo, mama Nicole Kanda, BCDC Equity Banque Congolais. Bana ya Mwamba nyonso, nazorappeler bino, tovote mutu moko, Gabin Kindembe. Gabin Kindembe, ye nde molobeli ya Mwamba ya solo. En tout cas, soki ovote honorable Gabin Kindembe te, osali mabe makasi. Mwamba, tozwi biso nyonso bana ya Kisenso, Matete, Ngaba, Lemba, donc tosangana ma derrière honorable Gabin Kindembe, ekosala biso bien makasi. Kaka ndenge tolobaka keno bongo. Nabwaki vraiment Emetu Kudi Maboko Banki yo yango wana mpe naboki. Tokende biso nyonso komikomisa na Université Méthodiste. Université Méthodiste, juste na nsima ya Palais du Peuple, eza na ba faculté ebele ebele makasi. Na bongo nalobi ke soki nabosani kobwaka mama ni mama, mutu oyo obosani nani, bwaka libanga. Nabosani ya Fredi Ngoma, ya Fredi Ngoma le coutumier, ya yango na State. Ya Fredi Ngoma le coutumier na State. En tout cas, babosanaka yo te. Kasi mama ni mama, soki nabosani kobwaka mutu oyo Nzambe ayokaka ye mbala moko, mama Dona Mimi, mama Dona Mimi. En tout cas, kuna nayebi ke eza na Dallas te, Brésil. Mama Dona Mimi na Brésil. En tout cas, moto oyo Nzambe ayokaka ntina suka, mama na Yasmine ya yo yango wana. Mpe nabwaki bureau technique na ngai mobimba, nabwaki mon DG Tite Elongi, mokonzi na ngai ya ntongo. Mpe nabwaki bongo na nsima ya kamera, nazalaki na Jonas Mazayo, Waljo Yeyo Zike, bongo Miranda Joseph mpe Diane Omoi, mwana ya 11 ans na bangenge ya mikolo, famille eyamba mobimba. Napesi mpe merci na terrasse nini, ezali nini, Espace Bana V. En tout cas, juste na Matadi Kibala, okiti na Matadi Kibala wana, so otunika Espace Bana V, espace moko ya bien. Ah, nde bayamba biso, bapesi biso espace tosala émission. En tout cas, tokumisa bango te. Mpo na nini? Vraiment, nakomi na suka koloba ke nabwaki Belamine Kamba, motema ya ciao.